oki biso katolike tolobaki ke baza bamarture mm. c'es parceqe basalaki marshe baoyo bakufaka wana basalaka marshe mpo na korevendike badroat na bango kontenu na ndenge mboki ezotambola mm. alor ntango bawei mpona intere ya bandeko mosusu eces pourqui oyoki katolike balobaki ke no baza bamarture mm. mai baoyo bakufi na stade mm. baza bamartur te barevendikeni mpo bakoma bamartur

je ne sais pas peut-être ma ba... fidèle catholique pe bazala ki oui wana euh selon avis na bango ba sepela ki ba kende na ba concert wana mais soki akufi wana Itali yemo konanza me charger na yemo konanza mais est-ce concert je crois sala ki ngue est-ce un concert bawe na babeta ba babeta ba concert ba mise babeta concert mais tango bango va ba zo critiquer ka concert ya muninga bango bazokritike ka lolenge mninga asali moi je crois kue bawera babetaka ba concert bazalaka mpe kritike bon, misicien ya nzambe abeti misike aqui ah, bon eh, ya kokritike epuis euh, mon frère je voudi oyo tobengaka basali ya libumu bible ezoloba basali ya libumu donc bango bazotala interet physiqe et non sriel Voilà, merci à tous et à toutes, mesdames et messieurs, très chers amis, téléspectateurs. Vous nous captez sur Équilibre TV. Nous sommes là devant vous, en tout cas. d'œil spécial à tous nos abonnés ainsi qu'à tous nos partenaires. Jérémy Lemba, les Redas du désert. Et encore une fois, devant vous, alors je suis avec euh, euh, le père Philly, l'exorciste. Vous le connaissez déjà chez nous. On va essayer de parler sur euh, l'Église catholique, mais aussi par rapport à l'actualité. Euh, de cette semaine, le 27 juillet dernier, le frère Maïk a livré un concert au stade des martyrs. Après, il y a eu des morts, il y a des prophètes qui ont profité de ce sacrifice. Et, ce sont les âmes vendues. Il y a un monde d'abracadabra et bah, consorts. Mais tout ça peut quand même un angle spirituel. Il y a... Mais c'est l'abbé vous allez un peu important. L'homme, bonjour. Bonjour, Monsieur les journalistes. alor boni santé boni osi uh, fieldback ya bandeko ya diaspora bazobenga par rapore ya conaissance oza ou na ngo ozogere bango komo vraiment merci beaucoup euh, napesi dabord premierement napesaka merci kaka na nzambe epuis na bandeko ndenge bakomprendre eh, mwa mouke oyo topesi parceque topesi kaka mouke eza ebele mm. mm. Uh, muke oyo topesi kuadmeme bandeko bacomprendre bazobenga bazotuna mituna bazosenga mpe lisungi uh, bazopesa mpe mwa baremark merci beaucoup parceke mutu soo bapesi yo remarke na likambo te seke nyons tu ozosala ekomi parfait okomi nzambe o ifou baremarke mpe zala napesi bango merci ba... ba na ndenge bazobenga mpe bazokontinue nazosenga bango mpe babenga Tu es orienté et qui m'a permis de na dans ce pays. Donc, d'un côté, vraiment, merci. Alors, merci beaucoup, Père Félix. Je rappelle que vous mon co-église catholique libérale d'Afrique. Vous exorciste. Mais le pasteur, il va dit l'exorcisme, c'est la magie. C'est plus que la délivrance. Et ça, moi qui l'ai dit. Tu peux répondre quoi pasteur Tu es chrétien Tu es un combat spirituel les chrétiens ont la chapelle des vainqueurs, les chrétiens ont l'église de la borne, les chrétiens ont l'église amène au peut répondre à la borne. Ok, merci beaucoup. Ce qui est dit dans exorcisme et magie, mais il faut que vous l'appreniez, il y a une définition de la magie, qu'est-ce que signifie la magie Tout le monde dit que Jésus-Christ est est un magicien,

eza de nini ek eza nini exorcisme mm. na banzana aexplikaki yo la fois passé mm. na émission libo so, mm. ya liboso eza moko ya baordre minare oyo ezalaka na kati ya eklesie ya katolique nde yango wana ezali mpona kati ya kosala mosala ya délivrance exorcise cd chassekobenganaana mm. kohase bisika mm. nyonso tou esika eh oyo mabe molili ezali kobengana yango limière eya ebengana yangobaar yeah, balobaa tobenganimdes ekende a e binoobenganaka okay. hmm. ba bademo na badivinité ninina baesprit nini babenga na satan je pense oyokaka tobengani sata ake okay, bisika bikauka siko bisika bikauka yango tii lelo babundaka kaka na sata ndeni bisika bikauka yango ezalaka na peis ninioyo toyoki pei wana ekauki mparseke babenganisa te akwei awa don ouvye ke esengeli batu basosola malamu ah, okay, okay. esengeli batu basosola dlvrance eza dvrace basala yango na sntima te drace basala yango ifo ozala kocntre parce ozobundisa mutu oy ozomona te ntango ozobundisa mutu oy ozomona te yo oza na miso akomona te me, moutou, a mutu oyo azomona yoo yo, ozomonate akobeta okosambwa C'est pourquoi vous voyez il y a toujours des répétitions et des répétitions. baso ni ça Satan n'importe. Quand et puis bazoy baté ke bitumo Eza ya Satan to Eza ya ngai moko parce que euh biso bato exé amabe. La Bible est claire. Bible Ezoi bisabiso c'est que l'homme aura semé, il la moissonnera. Mais bango moko bazombo na na mabe bazo sala mabe.

pretre moko ndoki me bakanga bapaste ndoki aloki bakangi ye alor na motuna otuni nga ke ban baya baeglize pe omonike oyo aza ndoki bomonaa bokangana bango kokanga motu te me kolongola mabe oyo eza kati ya motu mwana soki aza na kindoki sek aza maladi azobela maladi wana kolongola ango epa un grand problème mais ça facile na muto asa na pouvoir oza l'icolo ya bandokitom l'icolo amili mon misusu amabe nde akolongo lango sans problème alors merci beaucoup père Félix ma cambozébélien à catholique ya colubila l'autre fois tu t'occupais maman Maria beaucoup ma gouvernere yolo bis jamais bah oui qu'adoré moi là sans pourtant ba ignorer maman bah pastier bah zala kanah Jésus Jésus mais bah beau ça na que Jésus beau tellement maman

liloba ni ya suka atikaki yango na maboko ya sait vierge mari alobi mama tala mwana na yo mwana tala mama na yo elingi koloba nini t vierge mari atikaki biso harge na biso na maboko ya mama pe mama atala biso asunga biso asalisa pe oh, me ntango alobi keno liboso mm. akata yambo akata motema alobi mm. mama tala mwana na yo mwana tala mam nayo donc soki tolobi to, to analyse yango bato bakokomprendre yango physikemet mai spirituelleme addboku donc snte vierge marie oyo biso eklesie ya katolike totiakaye na esik, totiaka esika na ye azali mama ya mokili mobimba me ndeko na ngai soki mwana abotami mama aboti mwana cordo blikale wana ezalaka nini elingi koloba mwana aza na makila ya mama mama mpe mwana wana aza na makila ya mama na kati ya nzoto na veut dire, jésus quand kantil ete vivant, a wana mokili oyo avake amata zonga likolo epa tata azotambola na makila ya sainte vierge mari eboko inore mutu wana te Il ifout bopesa ye lokumu ka awa eh, tango to tozalaka na epoke ya mobutu fe mobutu bazo la mama yimo parceqe abotela biso mobutu Mais pourquoi pas la Sainte Marie pour la vie, mon Très bien. Alors, passons à l'actualité avec euh, l'abbé Félix. Euh, nous sommes suivis de partout. Au monarque, samedi 27, il y avait l'embouteillage, des troubles, des problèmes transport, parce qu'il y avait un frère, un pasteur, qui devrait jouer un concert au stade des martyrs de la Pentecôte. Quand c'est Betty, drainé, masse, foule, il y avait beaucoup de gens. Au Bergico, Sambe, Sambela qui Seigneur. Malheureusement, au finish, il y a eu quand même des morts. Il y a eu des prêtres. D'abord, au moment où les Samangouais à ce stade, ils ont été plein un frère chrétien, pasteur, à ton stade, tu t'es dit quoi Alors que soutenu par les esprits, par des forces e euh, peut-être euh, spirituel yosa lecture OK merci beaucoup mm. euh na banza ndenge balobaka na lolenge moko obisso na kati ya mob catholique tolobaka lo omoni toyebisa tolobaka bango baza ba laïques consacrés moi je peux pas engager euh, débat moko inutile na euh, lïke engagé un like consacré euh, fred mike aza ndeko na biso aza congolais mm. alors asali oyo aye makambo selo ye moko ayebi oyo akosala mei tolandi na bilili bakritike etusao boko kritike moninga eza oyo balobaka liboso longola poussière oyo eza na lisu ya moninga longola nanu oyo eza na lisu so, na yo bandekooype bazokrieybaze ibango pe bazakabongo na kati wana soki totangi mm na bible tomonaka te pierre azo kritike en bie matie azo kritike banabé a lelo ekoma bariie iaoyoeye oo akoshe na mokumba naye ye moo ayebi oyo aye lifuta makambo oy azosala ayebi

nzambe nde motu ayebaka eza na baronnce oyo motu ako kufa azotambola boye abetilibau pe akweakufi bandeko oyo bakufi na jeois baronance si ezalaki oyo ko ekoki komema mutu na liwa par exemple teme eoeeekomema mutu na liwa motio ekomema mutu na liwaalor si yvait de eyv defeyv osi Euh, l'insécurité euh, l'insécurité c'est normal. Alors ceux qui sont morts, ils, qu ils ont colorient beaucoup moutaïebi. Pourquoi m'accouphin? Mais mais il y a des prophètes qui disent qu'ils ont livré, leurs âmes sont vendues, parce que les, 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 les frères ont fait appel na Bahweyan concert. Donc bas ça les mélange d'esprit l'esprit entre les ténèbres et la lumière. Ioskosam au au Zanzibar, là où il y a un pasteur il y a un musicien, là où il y a un prêtre il y a un musicien. Ils ont dit... aehase toza hase netre nayebi te spritelleme a netri, ok merci beaucoup mm. bamisicien oyo bazalaki na stade seso nofrere mm. tokoboya bango te bango baza na masumu biso mpe toza na masumu mm. bango mpe baza na bolamu na bango biso euh, pe toza na bolamu alor tanke bandeko wana bayaki ainvitaki bango eke a tde mor ndenge elobami ndenge mpe eyebani alors moi je peut dire que euh, frad mik selon événement ni asalaki ilva s'encharger ka lui même ndenge ayebi mai soki na motunatuninga concernant euh, bawerensone bazalaki ba musicien bazalaki mélange wana mai eza concert je crois asalaki yango ezanrt bawera aabetaa ba ba, baer ba basbabetaaoncer ba mai ntango bango bazokritike kaa consert ya moninga ntango bango bazo kritike kaa lolenge moninga asali moi je crois ke bawera babetaka baconcert bazalaka mpe kritike bon, misicie ya nzambe abeti misike aqui ah, bon eh, ya kokritike epuis eh, monfrère jevudi oyo tobengaka basali ya libumu bible ezoloba basali ya libumu donc bango bazotala interet physique et non spirituel alor a ndenge yo osalaka bapriere na yo na bachambre na yo wana omoni oteke makilana eza sacrifice omoni yango te ozwi pe revelation revelation bango bazopesa baprohetie combien de fois baprofete ya mboka na biso bapesa ba profesie tomonaka solutio moko te prohetie mosusu bamisusu bapesaki profeie élekxio ekozala te ma élexio ezalaki bamisus bapesak profesie avat tokota na confinemat na covid-19 balobi anée oyo tozokota eza anee moko ya mapamboli anée ya, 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 ya lokumu tokozala boye mai me, apeine meme toyoka kaka o covid-19 ebimi mai sikoo miso yango bomonaka eza wapi bamisusu bazs likambo ekómeli yeme ye moto aza na clairvoyance azoyeba tike likambo wana ezokomelay ya pas de clairvoyanc oyo ju dégressement yango nde ezali kosalake mpo na bapapa bamelaka masanga na kimia nyonso ya libumu okoya munene te ongai na bota mo ya kokanga lisusu libumu ezalaka te otikalalingundu libumu munene talá ju oyo ya degresseman soki omeli yango libumu plat netikutubota te ebongo kɔteya bapapa bóyebaki mpo na bokolɔngɔndɔ bwa bokundu bwa nzoto bwa yo yebaki bazali na kisi ya force eye hey mokólo nzoto yango nde akisi ya solosolo mokólo nzoto aye yango nde ezali kosunga nzoto ya bapapa mpo ete libala ezala elɛngi mpe nsupu na niv ya dfi te ezali kotraite maladi lokola impuissance sexuel éjaculation précose emoroide oza mobimba awa na mokólo nzoto ezongisi nzoto na yo mobimba na force ya dfoi te okanisi mama mika soki wana tɛɛ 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 che mamaka azo traité le sous-sous fertilité diabète narcotique tension niom chauffement matrice débouchement trompe na hernie mais y a pas sorte nango nioso so. Na bande ko oyo bazaline ba santé déséquilibré nga na bela ka beri. beri moana nanga te zali pe na pete pete alimbarapamba pamba pamba yeba ke a zali na ba boui 100% bio ton nga ton na niveau ya niama pote nzoto na ezala mpena kolɔngɔnɔ ya solo soki omɛli pɔtopoto oyo okozala mobimba mpe sante elɛngi neti kaka na lola koté cosmétique ebiso e mama mika reparatrici ya lopɔso mpo nivoa aza kotreite banzoto ya basi mpe mibali palado madame palado mesie bazali na baprodwi lokola pile danana savon anti nduta antitempon anti-tache yango nde mobimba bazali mpe lisusu na creme debote temetis ozongi pembe cheron epuis lise ya nyama gomage bazali kosala ngo kitoko joli pomade ya suki plus uil pomade vimbovi mpo na bapapa oyo bazalaka dimitri kuna na bayendisa bango bakobonga kitoko mpo azonga mpenza mobimba lokola mobali ya solo bazali mpe na creme réparatrice antivergeture mpo na ba basi nyonso oy bazali na baproblemɛ na banzoto ekosunga bango makasi c'est tout nangay nini bakision ni onse zali ko traiter batu ezali sans hydroquinone à terme atame est tete hydroquinone ezatepe zalakaté so qui lingo benga maison Mika cosmétique et business bio Au ko gi ko so bango avenir pozo numéro A17 quartier Matongé Nakomi Nakalamu référence cabine à courant Topoko poko benga bango numéro de téléphone oyo +243 89 98 non, non, 27 674 Tala Bako Sabinote Maison Mika Cosmétique et Business Bio Awa ah ouais, 100% bio P sans hydroquinone Naba produit bango Niyonso C'est naturel. Alors vous dites qu'il n'y a pas de clairvoyant, mais quand même le monde parle, hein. les gens s'expriment par rapport à bah, la mort

Azala qui na stud combien de personnes batoufaki zéro ok tant que cardinal okay, non pas bien tant que pas passé qui messe na stud batou batoufaka ba te yeah. et puis cardinal eh, cardinal fridolé Mbongo, excellence eh, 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 archevêque azala salaki tant gaoutin na vatican comme eh, cardinal azala ina stud batou batoufaki plein mais batou batoufaka te c'est pour dire que non bisso tozalaka kritike ke no biso toza bato mabe toza mm -hmm. na bamakila mai mm -hmm. mokili mobimbi ezomona lolenge ya bandeko wana bakomportema na bango na misala na bango bazosala alor i katolikue mpe ebomisi bajeune ebele ba, na bamarshe na bango ya politikue barosi mokendi bakufa sacoté bajeune ebele bakombata bakufaok okay. mm. marsh wana bandeko oyo bakufaki babimaki ntanke basitoye kongolais mm. barevendike lokola na kati ya église katolike parcee basambelaka katolike mais ceson des sitoye kongolais bazo revendike na badroit mm. na bango ntanke bakongolai alors ntango bakufi biso na kati ya eklesia babimi lokola bamarture parceke bakufeli na interet mpe ya bandeko bazo défendre interet moko songolopakar bandeko o bakufi soki mpe so9 moro bakufi na stade wana bazalka bamor moro normal kaka bakufi mpo na sentima na bango mo bon bakendaki koluka nini kuna eza basentimat physiqe parcke kobika ya mutu eza te mpo na konsert kobika ya mutu eza nde na kati ya losambo mei konsert ntango bato bazobina badanse oyo kutu banda ofinga bawera na ba gb bamscenyosto yamokili wana ba msique profne mais badanse so tomonina baspectacle ba, ba oy bango bazosala mais ce pas différent na ba msicie wana mosusu mm. don akwa bwon toloba baza diférent na bawera na ba jb na bafali enekermalsi na concert ba, yafali ba so, bato bakufi na concert pe apastera bato bakufi yosalina napesaki yo ndakisa muto ako kufa, pafali, kufa pepa, uh, uh, na etouffema muto ako kufa mpe na émotio donc baoyo bakufaki pa fali oyo bakufi mpepa frei mik ngai na placi wana mwaye naloba teke nasignifie naprecise ke baoyo bakufi baza bamarti baoyo baza bake no, no, no. esika malamu nonno mutu ayebi esika molimu ya mutu ezokende eza nzambe alor

na bamarche baana bango ekendaka na lie de repos ekendaka na lie tourmet ekendaka enfer bino na katolique bolobaka ndenge ninibon euh, wana nakodéfinir yango te parceque mutu ayebi destiné ya mutu ezali nzambe

donc baza na bango na clairvoyance te cea eh, yango omoni eh, tozoyebisaka bandeko mpo eh. bandeko baza branche kala na baprophesie meme eseki mapel a téléhone msi lab tolingi opesa biso prophecie vi na ngai eza ndenge nini me mutu ayebi vi ya mutu eza nzambe alor ngai musali ya nzambe musala na nga nasala musala na nga kosambela mutu na doléance na ye mpo nzambe asunga ye mpo nzambe abikisa ye ci soki reellema baza na clairvoyance bapesaka baprofetie ya solo falet bapesela mike kalambay profetie pi bayebisa bakonzi oyo baza na responsabilité ya stade de martikeno bosala yango te bato bakokufa ota mpe bato bakozala blesse ota osilota bapesaki te mei batika koloba kokritike mpe moninga mpo bango mpe baza kaka na jar wana Alors, ça c'est bien, l'église catholique qui a donné son point de vue, monsieur l'abbé. Tout le monde a dit que sacrifice, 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 les saints innocents, les âmes sont vendues, les esclaves, les pasteurs, les y a sorte les sortent. Il y a un événement presque tué, catholique, il y a un concert profane. Il y a un équipé qui est un peu plus. C'est vrai, euh, le producteur va prendre euh, toutes les charges, en, euh, je dirais, euh, comment dirais-je, en charge, euh, toutes les responsabilités en charge. Et puis voilà, donc tu bûcher m'a remonté, les bien. Mais ce que le bateau va couper, bon, l'astade, bino, basango, bon, vous comprenez, les bangos, nous allons les récupérer les bangos, c'est faisable. Pour passer par le bûcher, c'est inutile. Et si ba koufi fallait ba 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 Jésus comme Christ est sauveur de l'air vivant. Yo la prêtre, tu peux dire quoi pour sauver ces ampes qui sont perdues OK, merci beaucoup. Mmh. Mais pona ko sunga mili mwana esengeli ndé mili mwana ba ya anver banganga Nzambe. Pourvu que ba sale la bango ba mis ça, ce n'est que normal. Ba to ba koufa ka azha abomi Mais akoufi me nzambe akosala ye grace exemple na kati ya bible moyibi oyo azalaki na cruwana jesus asali makambo ya mabe ebele epis na tango ya suka wana boye azalaki sove meme barabas azalaki sove mutu asala mabe n criminel n barbar mei na suka wana azalaki sauve alor ce pour dire kue no bandeko wana oyo bakufi mopanzu wana cepacee bandi melaka na wana. je ne sais pas peut-être ma bah... fidèle catholique ep bazala kikuna oui wana euh selon avis nabango ba sepela ki ba kende na ba concert wana mais soki akufi wana etali yemo konanzambe charger na yeemo konanzambe non ba to bazana ba mort ge wana ske bogo bogo singela bongo bah, mawanzambe c'est possible la bité oui c'est possible et pourquoi pas bossandi bazaba tu Basa vanyamate, même si basalaki na ignorance, y'a aucun dénisikawa na, et que lui est zui bangou mais c'est possible parce que tous les prêtres ont le pouvoir de le faire, parce que nakope sa verset biblique, moko exemple, ndakisa monko, oh Jésus-Christ a zoye bisaba apostolunia lobi, bokende, masumu oh yobi no bokolim bisa, makolim mama, oh ko Mm. Cela là veut dire Jésus-Christ a fait ça qui va apostolou pouvoir yakosa la musalawana. Alors les prêtres ont le pouvoir de prier sur quelqu'un ou de dire la messe, une messe sur quelqu'un de façon que pona muli mona ezala sauver. Ata kufi mutamasumu. Ne baoba kufi na distraction. Mais bisoniyo suto za batamasumu. Très bien. Mo hum. santa zalite. Nga ilelo na koki ko kufa na za mutamasumu. Ifo ba bon de l'ancole pona nga na mabe oyo ngai naza nangoa oyo nasali na mokili o cela vedire moko te akoloba aza parfait parceque muumosante akufaka te alor soki tokufaka parcee toza na masumu ndeko na ngai alor bandeko wana bakufi baza banyama te baza bato don nyama akufaka na zamba toyoka te banyama basali matanga banzete ekoaka na zama toyokat banzete basanganibasali matanga a biso bato soki ndeko akufi tosanganaka mpona kosala bamatanga euste so, eso nosfras jese iso or esengeli mpe tosunga bango pe na losambo to, esa tobonza milimo na bango pa nkolo p impore na circonstance si oyo bango bakufeli soki bazalaki na kati yanorace wana eza tee toloa ba, ace bango baza batmabe Oui, esengelibbalobiplu a ri moto yo moko ava kufa ya mbola masumu na yo senga nzambe bolimbisi repentance since sokis so, okangi miso kufi okoti so, na morge sefii pour to a bino na katolike okomona booosala ese ya rekem motoeza kufa auti na morgue boykosengele mawaeakanaeoonapondrena motun andeoi akotnao ea naeooo ba ndekoba kindako kataka ba machi na ba cimetière oui. ko bongisa tombe na moi doute hein OK mm. na moi, doute. bientôt août, euh... bientôt hein mm. je pense bientôt mm. ba kindako katamatchi pona ni pour bango balu, baka, les morts sont morts. ba lo ba kalem o somo ba ye bi kote ba voilà pourquoi ba kindako katamatchi pour ba tuana ba zo pourquoi aller soigner des de tombes et tout ça les alacanin les morts ne sont pas morts Naviki na prochaine émission, tout qu'on développer, les morts ne sont pas morts. Nous autres on est coufaka. N'expliquez qu'à la prochaine, le passé, il y a émission tout ça là qui nous habite, nous autres on est coufaka. Et ça m'a béli. Mais mon lit, mon, ils ont vif. Alors, fallait que tout na bangou. Tout comme on na bangou, baso qui indique, bah fidèle, bah chrétien, bah le baka. Laissez les morts enterrer les morts. Les morts sont, les morts, les morts sont morts. Alors. bokendaka oh, lisusu kokata matiti ndenge nini epui ozolela wana nini ozolela lisusu mpo ndeko wana aza te na imetire cvdi baza na kati ya ignace baza na kati ya onfusio mei eza na monde des esprit soki bato balobaka mboka ya milimo cet pourqui nos prion note par is osi nzambe aza likolo na balikolo baliolo eza ebele bamonde ba, eza ebele oooye oh, moko nkolo ayebi esika oyo jermi ndeko jeremi akufi lelo molimo nene akotya yango esika songolo pakala lesel ie nde mtu ayebi me soki bango bazolobakino esili esili mpo na bango so ece bango ntango bakokufa bakoyebakino dans d i ani nazokufa bayebaka te ngonga nini ya kosenga bolimbisi okokufa na aksida okufi mbala moko okosenga bolimbisi nden msbit ekomeli yo oke okay nayo parceqe nzambe atia bongo mutu na mutu aza na lolenge nae akokufa alor mwa je o que... uh, bandekoyo bakufi lrpi eza ba, namde des esprit soki boprier bo onoeana bo zaeeabagno ba tokoinvoke bango te mm. tokosenga nde ngolu ya nzambe ekita kati na bango mpo nzambe asalisa bango mpo nzambe aza zambe angolu nzambe aza nzambe angolu okoki kosenga ye lelo ayokelio a changé pa makamuna donc bande baza bana nzambe baza rejeté t baza bana nzambe milimwana ezaya et rien n'empêche pona nzamba bango à tiabango bango ne sika munde alors ça c'est très bien dit l'homme de Dieu merci abbé Féli.

Toutes les œuvres bibliques, naucholoba, quand la main qui tient naébisiyo, Jésus-Christ naébisiyo, apôtre, nous Masumu, oh, on ne peut pas limberza, on ne peut limba. Oh, on ne peut pas limberza, t'écouter, cala. Donc, cela veut dire, Jésus a conféré les pouvoirs, il a donné l'autorisation aux prêtres, donc ceux qui, ont, ceux qui sont dans la succession apostolique, que basanapouvoir on wana ya y a colimberza mutuete, mais ya y senga kosenga, Christ a limberza mutuana, masumu. Donc nganga nzambe aza oola lokola te mtu mbimbeka ye nde azobonza sepourko omoni aza na kati ya kobonza libonza ya ndeko wana mpasi ya ndeko wana mutu ntanga yaka ntubela ayebisi nganga-nzambe nasalaki boye nasalaki boye nganga-nzambe akosambela mpo na nini nganga-nzambe akosambela mpo na ye soki nganga-nzambe azalaki na pouvoir ya kolimbisa mbele alobi nalimbisi yo masumu esili ma nganga nzambe akosambela mpo na ye mpo na kosengela ye bolimbisi mpo nzambe alimbisa ye ce pourkui ntubela na kati ya eklesie ya katoliko ekoki kolongwa te mparceke toza bata masumu 10jour e jour ojour bino boyokaka basekre bato ebele po bolingaamtu ayambola nyonso tu eza na mutema na y etcee normaleme mutu ayambolaka nyonso tu eza na mutema na ye parceke poyeba motema ya mutu

Oba perdent, bande de bango na concert. Ils ont les cambriolés, alors euh, zame, bango, touto, bango. à leurs âmes. Toujours ils la sortirent à matin, ils ont accompagné jusqu'à leur dernière demeure ils ont rejeté. Ils ont oublié. Donc, euh, toujours comme l'a voilà. dit le père Alors, nous sommes arrivés à la fin. Numéro à contact.

cela veut dire que c'est la poussé interne en et bango bah, en place une autre terre. C'est la même Donc, c'est ça. Numéro Bon, numéro, je a un téléphone. Plus 243 82 068 71 17. Alors, ici, où okay. Numéro, je l'ai Alors, tous les ensemble, merci beaucoup. Les célèbres Dienzundou na Washington, Zombala de Madrid, de Mimindou, Menamouchinglaba. Sema Mayasi, si femme légitime, Agency Maya, si force à Italia. Merci, Nabandeko, Nyosobolingarabisso. Euh, le conseiller Papa Philippe, et na Fribourg, depuis Suisse-Irlande. Je n'oublierai jamais, Ban à Londres, Ban à France, Belgique, un peu partout. Piccadilly, Awa, ah ouais, c'est beau cadre qui nous reçoit. Euh, de tout le temps de tous les jours euh, tous ensemble Nabino. merci beaucoup euh, je m'en vais aussi euh, remercier euh, les Végéra, Saddam la Manchester il y a le Zumba, là, de Madrid la Robo ça a jamais. Bah, n'a jamais Bana à Italie Grèce et Turquie Chine et Japon Dubaï un peu partout donc on est là on est ensemble pour des vrais abonnés vous au bah, prochain rendez-vous